voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. toujours la voix du peuple. Maman na ngai. Salut, bienvenue chers amis téléspectateurs dans votre émission Tribunal. Tribunal Oyo et comment rendez-vous na biso na bino tosolaka tout ce qui concerne l'actualité musicale, pourquoi pas te toucher peu moi bah fait des sociétés comme d'habitude. Et sur notre plateau, nous avons sélectionné pour vous deux analystes oyo tosolana bango l'actualité nyonso. Je pense que depuis le 30 juin, j'ai reçu beaucoup de messages concernant d'événements oyo tikoleka et à l'occurrence likambo ya Wenge. Tomoni biso nyonso nde makambo elekaki. C'est pourquoi lelo tokosola makambo ebele, mais tokomeka mpe koleka likambo yango, juste kosala mwa clin d'œil avec Aidor Bokwala. Bonjour. Bonjour Jovens, noir noir rare. Ayebisa yo, Butara Takimi biso. Bonjour na internaute tout, balingaka biso, balingaka tribunal, nous sommes là. Donc maloboza mboka na biso za pour te répondre gars. Donc En tout cas, Moutalikasu, bonjour mon frère. Ouais, bonjour Vincent, bonjour Aldor. Bonjour na bandeko tout bazolanda biso ya La Voix du Peuple. Bonjour mpe na bandeko nyonso oyo bazosabone na Mbutalikas officiel. Donc vraiment plaisir na ngai yango wana et surtout napesi mbote na boss Tanguy Brice Lulendo qui est le seul Congolais ami de Bill Gates, motema Mafefe Fanzu na groupe LTB na ye mobimba. En tout cas, merci na baconseil, merci na nyonso quoi. Et puis na bandaki komonana te mpena na tribunal mpona nazalaki au four et au moulin na préparation ya mariage ya grand frère propre Gilles Maswa Mopepa Sika, donc grand prêtre akosakana te. Mariage elekaki très bien, ezalaki les deux. Namonaki présence ya Watanabe Goga oyo tozalaki na ye, topartageaki mo ebele, bandeko ebele ebele bazalaki, mais Roga Roga ayaki na groupe na ye mobimba Extra Musica nde babetaki concert privé na mariage wana. En tout cas, bandeko nyonso bazalaki wana, bave na biso Redi Amisi Bailo Kanto ye mpe abetaki Bayuda du Congo. En tout cas, bato tout oyo basepelaka na tribunal tokutanaki wana, toéchangeaki mo ebele. Plaisir na ngai yango wana. Donc ya Gilles Maswa, bonne chance na mariage na yo. Donc ezalaka ndenge wana quoi. Butalikasu, année oyo 2022 eza année marqué biso côté ba réconciliation ya bamusicien, tomoni même na politique. En tout cas, ezalaki année moko marqué plus na baréconciliation. Et là tomoni ndeko na biso, kulutu na biso Zakari Bababaswe oyo kolancer un projet Wake Up de Fally Ipupa Ferre Gola. Faisabilité omoni ndenge nini? Bon, kulutu Zakari, napesi na bambota trop, mais le projet n'est pas encore là. So otali mpena bien, eza na imagination. Te, nga sikoyo natuni oyo, imaginons comme si, est ce que eza faisabilité, eza tozala mpena vrai na tribunal? Ah bon, nayebi intention ya moko na moko te. Tokozwa mwa piste ya kolobela soki tomoni ata artiste moko entre les deux eka publier projet yango quoi, parce que baartiste ba, en tout cas c'est comme si baza na bango na bouche bée, après biso tobanda kolobaloba. Donc C'est-à-dire quoi? C'est que je peut-être ocomprendre question na nga te. Zakara abimisi projet, likanisi ke naza na likanisi nasangisa Ferre na Fally basala album. Parce que nga natuni yo question na faisabilité, c'est-à-dire ndenge makambo yango ezokende, ndenge makambo bango mibale ekendelaka, est ce que faisabilité, est ce qu'on peut vraiment espérer eloko ya bongo esalama? Oui, on peut espérer, mais ça dépend maintenant des conditions, le respect des conditions. Et comme ça, rien n'est impossible. Mamba Wenge yango esalami te. Bato batikala kondima yango te, mais yango esalami. Donc rien n'est impossible soki eza vraiment dans les normes. Hein. Fally aza businessman, artiste ya mboka aza businessman. Donc bamanager na bango bazoluka bamarché, bakotela baartiste na bango mbongo. Donc soki proposition eye, ekoempêche mutu na rien. Rancune ezalaka mutu tout, même na famille bazalaka na barancune, bazalaka na bamésentente, tobenga yango mésentente, mais projet ya business ya bien soki ebimeli bango, je crois pas ke bakorefuser, parce que na bafête même oyo esalamaka na Kini, tomonaka bato balobanaka te. Mais grâce ya invitation ya A, B, C, bato yango bakutani mpe place yango, ata balobani te, mais bakutanaki quand même. Revenons à un exemple plus simple. Kaka na année oyo, na ebandeli, tomonaki Fally na Abidjan na invitation ya mama Dominique Ouattara, et puis tomonaki mpe Innoss'B kuna. Bafanatique baswanaka mikolo nyonso awa ke Innoss na Fally bakomonana boye te, bakokutana te, pire vieux na pire petit bakomonana te. Mais tomonaki bango, bien que balobani te, mais le contrat les a réunis quoi. Donc na ndenge ya business, soki mpenza ke eza na norme, eza possible, namona impossibilité wana te. Voilà. Aïdor Bokwala, je ne reviens pas avec la même question, mais na contexte mosusu sikoyo tosolola yango. Fally Ipupa, Ferre Gola, album. Tout est possible. Natala Fally na émission moko, alobi so batie pancarte G na osala. Parce que natala émission moko na kati oyo te, natala émission moko abi fe Fally alobi naka na problème na Ferre te, natangi komone Ferre, Ferre, Ferre. Tomoni, namoni tweet moko, publication moko boye, nayebi te soki ezalaki fake news to nini, mais namoni publication moko nike Fally azwaka problème moko boye, Ferre acompatisa. Accident asalaka na mutuka na ye. Tomoni Ferre mpena aposta ke kosoutenir frère na ye au-delà de tout. Moi, je pense que eza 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 possible, parce que mbuta uta alobi, apekisa bango ya simple ya ba P-Square, ya, pardon, ya Wenge. Ngako bango ba P-Square basala basuccès makasi, bakanga monde un moment, bapanzanaka de jumeaux, mais mpona cause moko ya kotombola culture to mpe baavantage na bango, bakosangana et tout est possible. Moi, je pense que eza kaka na bon moment oyo ekosalaka un producteur oyo akoya amise lare na ye, mpo liboso ya mbongo motu akoma faible. Et je ne pense pas, si une personne vient aujourd'hui, a bien fait reggae, 1 million de dollars, il fallait 1 million de dollars, on bosse la bisque ensemble. Au moins, on va sortir la piscine ensemble. C'est l'argent. Dans ça, la business. Puis, il y a un ennemi, dans la solar, et puis, qui n'est pas à la base de quoi? Si vous posez des questions. Je pense que les Arabes ne sont pas fanatiques. Mais, s'il y a un projet, oyo bamoni ke eza na avantage na bango, Fally amoni ke projet oyo, na kati ya projet ekota biso ba États-Unis, toke baGrammy na yango, basinga d'or ekota, nga Fally nazwi mwa 1 million, Ferre mwa 1 million na ye, tout est possible. Je pense que ils peuvent même chanter, puis bayemba, baobetanga kanzenzenze mpo mbongo mataka, eza business, donc c'est possible. Na likambo mbuta likasi, ozwa micro, abakisa na eloko olingo oloba avant na Vincent, tokende tozonga, tokende mpena tozonga na minute oyo. Ndenge eza boye, Congo toza na besoin ya solidarité ere moko mpe biso moko tosentir yango te mpena ke Congo combat eza neti équipe moko incomplète. Toza na batalent ya kosakana te, batalentueux ya kosakana te, côté mibali na côté basi, mais rancune na bajalousie inutile oyo eza nango productrice productive te, ezosalaka baartiste barate baopportunité ebele. Mais nalobi ya bato yango ya mbongo ebele, babanda na bango kosalisa biso bajango lokola baprojet déjà se ebandi, mpo Wenge mbongo moto esali yango, mbongo moto esali projet ya Wenge. Alors pourquoi pas, avec les moyens, on peut essayer ya kosala ke équipe na biso ya bamusicien congolais ezala ata mwa bloc mpe esalama ke y a des projets ensemble avec bato bakanaki teke bakosala projet ensemble. Tomoni moni mwa biloko moko ebimi bimi, peut-être na 2 ans omona tokorécolte barésultat moko oyo tozalaki zalaki nango te. Awa na Kongo ekoma kaka koswana na koswana. Soki moto alobi ke nakendaki nazwizwi batrophée, bakomoyina batrophée oyo, bakomofinga batrophée yango. Soki ezongeli artiste tierce oyo akenda nanu te, yango nde ya valeur. Soki mpe azwi yango te, oyo wana mosu ake kozwa susu, makelele kaka. Mais on a connu à l'époque, il y avait des kora, bawera bazwa bakora, bakofi bazwa bakora, bozi bozi ala mpe azwa kora. Je rappelle aux gens, Bozi azwa kora, esala bien. Donc omoni ke baartiste ebele na mbala moko ya Congo bazokendekendekende batourne, bazozwa batrophée, bazoreprésente mboka na bamakambo ebele. Mais depuis monde ya internet, on dirait ebele makolo ebukani. Alors s'il y a des projets comme ça qui réunit, hein, qui réunit les talents, les grosses pointures ya pays na biso, et que aboutissement nango ekozala réussite mpona image ya musique congolaise. Pourquoi to refuse yango? Pourquoi? Même si bakoamuse mbongo mpona Fally na Ferre, mais il y a tant des artistes, Kofi na Fally bakomisele bango mpe mbongo, hein? Le Wenge avec Ferre bakomisele bango mpe mbongo. Héritier Watanabe avec Fally bakomisele bango mpe mbongo. Parce que moi, je reconnais, une fois na interview moko batunaka Fally, alobaka ke ye motu oyo apréféraka babeta na nini, featuring oyo na basala eloko te, Héritier Watanabe, bien que eyaka kobimisa su babiloko ya cc. Mais quand un grand businessman ase présenter na chicon ya bien oyo ekosala mpena ke projet yango oyo ezala mpena visible, pourquoi pas esalama? Mais toza na batalent ya kosakana te, mais ezobeba to ezoaboutir na barésultat te à cause ya motema mabe oyo toplanta biso moko na mitema. Parlons de ça. Ezomema biso wana. Parlons de ça, par exemple, olobi que babiloko mosusu ekóma baconflit entre bamusicien, comme Aidor a dit, soki otuni mpe eloko ya malongo ezalaka te. Par exemple, na masolo oyo lelo, on peut dire que relation ya biso bapanzi sango, par exemple, na bamusicien ebele ebeba par rapport ya babiloko bato bakoma kopesa bato batendance. Baconnotation. Connotation. Je peux dire, par exemple, koyoka Nati Lokole qui dit que il a été chassé, s'il faut le dire comme ça, dans ma projet Wenge. Pourquoi? Parce qu'il est proche de Fally, alors que toyebi ke Wenge ezalaki lisolo ya unité. Sikoyo oyebisanga, Fally, soki tosupose mpe azalaki proche ya Fally, qu'est-ce que qui proche ya Fally ekeya koempêcher événement na bango, par exemple? Sikoyo ngai na kozonga kaka na case du départ. Pourquoi baboyaki proposition ya Amadou Diaby te? Po aza mpe pire moto afali, et plus pire encore, pire petit ya Kofi. Pourquoi bandimi ya Amadou Diaby? Banati Lokole baomona bango babête noire. La chose est son contraire. Eza yango na ntina moko te. Eza na, en fait, nayebi te soki ezalaki mpena réel, mais Nati alobaki yango mpena na émission. Soki alobi na émission. Soki eza bongo, bon, de toutes les façons, bato nyonso mpe baza na bango te obligé baya kaka na projet moko, hein. Te, nalobi yango parce que je donne l'exemple. Toyoka lisolo, par exemple, ya Grâce Temo qui a tourné l'émission avec Ferre Gola et à la fin ebima te po soi-disant moto afali. C'est la question que moi je me pose. Mais comment on irait donc on irait, hein, mosala ekomi comme un peu moins limité et puis surtout soki bayoki kaka, donc soki batie kaka connotation ya moto afali, donc ekomi on irait balatisi yo, on irait robe moko ya noir, donc omi mal aimé par bato ebele. Eloko nga nakoloba par là eza juste mwa pensée moke, mwa idée. Nakoloba kaka ke ezocontribue na échec ya bamakambo tozosala, parce que Nati Lokole na visibilité, bon, en terme ya visibilité, il pèse aussi nde kaka bapopole bapesaka, nde mpe kaka bamarke tabu, bazakari, bababaso ye. Papi Mboma. Le fait déjà omona Zakari mpe azalaki ne déjà libanda makambo, ata mpe batie Nati libanda, l'essentiel événement eleki nango bien. Donc l'essentiel événement eleki nango bien. Mais ngai nayebi ke Nati aza mpena wengeman ya kosakana te, parce que Nati mpena banda kolanda Wenge depuis baza ensemble, depuis kala, et puis bayebani ndenge baza wana. Donc soki rancune moko eboti na mwa temps oyo ekoincide ka participe te, bon, Nati amona yango kaka normal, bakobongisaka kaka, parce que bato nyonso mpe te baza na bango ya bon terme. Voilà, ebele mpe baza na, mais ngai na mituni kaka soki eza na contexte ya kozala pire mutu ya na ndenge ya connotation. Mais Amadou Diaby oyo aza na producteur événement mpo asangisi Wenge, aza pire Fally, aza pire Fabregas, bon, pire Fabregas te, mais pire Fally, pire Kofi. Totya baFabregas te, donc pire Fally, pire Kofi. Sikoyo pire peta Kofi balokaka ya kosakana te, mais projet ya Wenge esalami. Alors soki eke na ndenge wana, ekomatisa mpena makambo tozoluka te. Mais soki eza nango na ndenge ke, bon, ata Vincent na Idor balobanaka te, mais mpo na cause ya mwa résultat mwa elengi, bosala kaka. Et puis après émission, soki bokontinue na batempérature na bino, etali kaka bino. Mais tomona yango mpe na batournage ya bafilm ya bacomédien na biso mosu, omona balobanaka te, mais Vincent obengi bango, baye bajoue, bakei. Biso ke moto tya nga na ye tozala binemi. Voilà, mais na kati ya scénario elenge wapi? Soki nga kutu yo Vincent nayoka fuite bongo, naluki mpena bolobanaka te na ya mwasi, napesi bino role, bolia na bambanga, toyeba sikoyo ranki na mbanga wana ekosuka ndenge nini. Donc normalement na Merci business beaucoup. bamélangeaka te. Merci beaucoup. Business ya business et puis sentiment eza sentiment. Merci beaucoup Aïdor Bokwala. Yo nazongeli yo mpona dossier ya Wenge, concert ya Wenge, où je félicite parce que 25 ans après, et puis na baage ya ba cinquantaine, remplir stade de martyr eza ntsaka te. Wenge, vous avez prouvé de quoi vous êtes capable. En tout cas, tobeteli bino maboko makasi parce que ebele ya baage na bino bakoka performance wana te. Maidor, nga nayaki par rapport ya ndenge bato namoni bato ebele s'acharner na Werrason fort. Comment toi tu trouves un peu cet acharnement contre Wera? Parce que tout le monde ne fait que s'attaquer na Wera, Wera Baby Sevenema, Wera Mabanga, Wera Mati Sarah Solo, Wera Mati Wata, Wera Wera. En Comment fait, que toi tu en, trouves en ça? général, moi je dirais, d'abord, ma félicitation pour ma vie à Wenge 4x4. Parce que Jovens, nga unena bena faut na retirer ma parole et bien loba na émission mususu. Na bi concert wana bo faut ba ve ba ba batia ba espoir pa ba bina Philippe ba bana ba ba âge na bango ya moins de 25 ans, bango ba toni sur stade. Mais j'étais là présent sur la micro baladeur, j'étais très surpris. Je m'attendais pas dans mon abattoir wana na martyr. Là faut dire la vérité. Bawera namoni bamare ya ba 60 ans, ya ba 55 ans, bave ya ba 60 ans. Nga namoni bango jour wana, natiaki bango micro. Déjà félicitations. Et puis nasenga na Congo eno eloko moko de la vie: ezalaka na événement moko na se ya mokili oyo oyo kosalama na 100 réussite, ezalaka oyo Nzambe akosala jour ya Jésus akoya, élévation na arrivé à Jésus Christ, parce que wana Nzambe moko aorganize yango. Eza na kwaki te, eza na défaite te, eza na gaffe te. Mais oyo tout moto ya mokili akosala ezala 100% Tokomona kaka babiloko ya kojuge. Passation de pouvoir esalamaka, erreur mpe ezalaka mpe kaka na kati wana. Mais ozalaki important de voir un président atiki poste pa moninga mosusu. Totala babon côté. Aujourd'hui les Congolais bamona onire événement Wenge, bato baotana te, bato bakaboni mpe 25 ans, basangani ensemble après 25 ans. Wera sans succès, faut la vérité, succès makasi te. JB 15 ans sans album, ana type te. Adolphe, ne parlons pas. Mais baréussir au moins retourner sa stade wana oyo akoloba liboso wana bango félicitation. Avant tokende ba erreur mosusu na kati wana, d'abord félicitations et pour tous en vrai félicitations à bango pour l'événement. Mais pour na Werrason, moi je pense que ce qui s'est passé là-bas, bah, il y a une première organisation. 600%, je peux donner 55% ya organisation. Barespecte no timing te. Eloko ya liboso, eloko esali ke Wera sans azwa fardeau, oyebi mpo ani? Parce que déjà Wera na logique boye aza a stratège. Alors il avait oublié qu'ezali concert moko ya d'ensemble, ezali événement d'ensemble collectif, ezali individualité te. En fait, l'effet, il s'est donné la position lokola ke aza liboso yango, bato batie mwa kake, on dirait Wera abebisaki. Déjà na oloba sur Héritier Watanabe, je ne pense pas que c'était improvisé. Tout le monde savait qu'Héritier Wamata. Héritier landi ete alobi clairement que il ne s'attendait pas à ça, ayaki mpona yango. Peut-être lui, mais hein, musique mpe etambolaka bongo, je ne pense pas. Mais de lui-même il a nié. Je ne Il sais a pas. dit ça que Il peut avoir raison. Aboyaki azobeta yango kara. Lui peut avoir raison, mais crois-moi, avec Héritier sama kona produit mwana jibalaki au courant, bato balaki au courant. Les preuves, akoti na nzembo Adolphe Dominguez, c'était la nzembo Adolphe azalaki aosala lead. Donc c'est Adolphe azalaki au courant. Et eza kaka ngai namoni ndenge fo nazala sincère vu na biso nde Wera asala un peu de trop, asala un peu de trop. On a remarqué un peu pas Wera ensemble asalaki un peu de trop, mais je ne sais pas pourquoi aussi asalaki bongo. Comprendre aussi ve ezalaki émotion, hein. Bokabwana bamaster après 25 ans ensemble ensemble na produit moko, chacun de vous akoma koévoluer na ndenge na ye, parce que ensemble wana to nde bazalaki bongo ensemble, chacun d'eux abandaki kolakisa attitude na ye akoma nango après séparation. Tomonaki ya JB, tomonaki mpe ya Wera. De preuve, prestation ya Wera, bato bamata kati fois ezala bongo te, mais le roi Wera akoma deya bongo, il a mené ses stratégies à lui. To bazalaki to babeti produit d'ensemble. Donc c'était un peu ça. Et puis on a remarqué makasi wana ezalaki sur badédicace, c'était un peu de trop. Omoni événement bachar bongo, Joves, fo ezalaka historique. Eyi concert moko boye, nga alobi yango déjà na bi oyo tu assistant na combat Alina Foreman abetaka nao lisolo, oyo mpe assistant na concert ya Wenge 4x4 oyo abetaka lisolo après des années, parce que babato bambarka histoire na bango na musique ya Congo. Alors il fallait ezala organiser vraiment, barespecter timing mpe tomonaka bakasave, fallait bazwa mpe mwa exemple, barespecter mutu soki nive oyo bande tomonaka bakasave. Eza bagenre événement moko bamise mbongo ebele, fo etikala mpe historique. Mais côté plein, moi j'apprécie, mais côté spectacle, je peux leur donner 65% de la bague Bandelia. Mais en général, moi j'ai dû Et appeler Héritier Watanabe dernier fils, beau type polémique. C'est beau type polémique. Moi, je pense que Héritier était venu représenter tous les ressortissants à Baba Wenge. Et c'est non, dernier fils, vous avez bien un tour de contrôle, tu vas la première. Vous stade. On est ça qui. Ba ministère ni la Wenge musu bazali wana. Te. Ya clan Wenge. Mignon Abraham azalaki. Bamatisaki ye te. Mignon Abraham, ba ministère nini ya clan Wenge oyo ba na ndenge Wenge panzana panzana oyo bayaki nde babenga ye bango ke boya bo représenter. Ka wata kaka na Mignon Abraham. En tout cas, nga bato bamonaki batenge nga Mignon Abraham na wata. Na wata, oyo nga namonaki. Na Sarah Solo. Te nga na koanalyse na mamba Wenge te. Bato nyonso baanalyse, okobakisa nini oyo eleki ya bato? Bato nyonso baanalyse déjà. Nga nalobaka ya boye: Werrason alansaki message na baressortissant tout ya Wenge base présenter na stade, baza bainvité. Tant que bamonanaki te, mwana oyo bamonaki aye wana, faut bapesa honneur na clan, donc baintroniser mwana na bango. Et puis eloko esali mpe bien, aza na succès. Soki baintronisaki moto azaka succès, mbele nde tobude. Mais lokola baintronise na bango moto azorenie na ye, ah, eza nango kaka bien. Mais est-il ke ndenge na oyoka bato baoloba ke non, fallait babeta événement lokola Kassav. Kassav au départ babwakaka mabanga te. Kassav au départ baa na ndenge na bango babanda kotravailler. Donc ata bazongi 25 ans après, ata bazongi 30 ans après, ekozalaka le même Kassav boyebi, mais na baâge avancé. Parce que Wenge, concert ya suka oyo tomonaka bango na Poto, balata bavareuse ya Paris Saint Germain ya Opel. Yoka mabanga ezalaka wana. Sikoyo balobi papa oyo bamataka. Voilà, siko concert mpena ya suka ebetama na Memling, présentation album ya président JB. Yoka mabanga ya kosakana te. Donc bato bayaki na stade wana basepelaka na mabanga wana ndenge Wenge ebwakelaka. Donc tokende kaka te na baesthétique ebele ya kocritiquer mutu na mutu na eloko na ye. Soki ezalaki événement loko akanza basangani na Jean Goubal, lokuta mabe, ata komba mutu mo olinga oyoka te. Bayaki kosatisfaire bato bayaki na mabanga te. Bayaki kosatisfaire 80 000 personnes. C'est vraiment babwaka 80 000 personnes bayaki na kati ya stade. Biso tu tomoni yango mabe parce que eleki, emati mwa, bamati yango mwa pourcentage moke, ekomaki de trop. Normalement fallait babwaka na bango kaka, mais na harmonie. Mais sikoyo nga namoni eloko ekoze wana eza ndenge événement ebandaki na retard. On dirait bakomaki na course ya korattraper baniongo na bango bazwaki, mpo ndenge baza wana, tokita tomata, baliaki bambongo ya mabanga déjà. Donc ngai, selon étude nasalaki, nabi de la forêt baniongo, président JB baniongo, tata baniongo. Donc mpo na nga, namoni eloko ebebisi makambo wana tout, donc eloko ebebisi cohésion na attente ya bato ndenge bazelelaki eza timing. Événement ebandaki na retard et puis bokogérer événement ya bongo te ti ba 22 heures, impossible, parce que bana mike bayaki ebele, bato bautaki misika misika. Malgré ezalaki fête indépendance, mais il y a des kuluna qui existent dans cette ville. Donc mpo na nga, événement ekoka kosimba te déjà na manque ya respect ya heure. Déjà événement erataki ntango déjà barespecte heure te ya kobanda. Et puis ntango déjà borespecte heure ya kobanda te, mitu na bino soki ezomituna tokosilisa yango ndenge nini, comment on peut gérer le temps, yango ebebisi événement. Ebebisi mpe événement te, yango etie tache noire na événement. Mais en principe, mpona bapaya bamona badéfaillance te, Amadou Diabe akomonte video, alongoli bakota bakwak, baprésentele biso video ya propre. Donc nakoloba na terme ya pourcentage, événement eleki bien à 60. Déjà côté tenue vestimentaire, ma ya miso ebimai nga nabi Wera a mystique de la forêt, non, il mourra comme ça, génie et phénomène. Comment kobimisa idée balata bateni ya marque wana? Moto akozatendre nango aza te, nayebi si yo personne. Na basisi classe. Mais vie na biso, il faut comprendre, weraka na basentiment na ye. Amuta kanda, moto ya rigueur, mais moto ya basentiment mpe. Le sentiment ememaki ye ndenge sentiment ememaka tout le monde. Soki esengo eleki, bokondane trop te. Très bien. Donc bato baya bazala na mwa limite, parce que totala côté ya bien, surtout parce que baniokwami mpo basangana. Lokola déjà basangani, tozwa oyo ya mabe tu batobwaka, parce que bato tout oyo basalaka baévénement na mboka oyo, nano namona moto asala événement ya propre bande bandeli ti suka te. Ekomaka kaka na baminitage moko boye ebebi nango. Tomona baolympia ya ba JB oyo ebima na bavideo wana, Zénith ya JB. Oui, on a monté, on a travaillé ça, mais les à côté oyo elekaki na podium, oyo balongola na montage, parce que bako recopier concert tout te. Kester, tomona Zénith na ye ebima propre, mais laisse-moi te dire, ça a été retravaillé et remixé au studio, donc pardon, masterisé, mixé au studio. Donc babandela même koyemba na studio. Donc parti bino oyembaki o tolinganaki, obebisaki, oyebena na studio, babimisi piste na yo, otie mena o tolinganaki, obandeli vi na biso kesi ye moko ayebisanga, abandela koyemba ngo ya kosakana te. Yango soki olandi brut nango, olandi na ndenge ebima ya audio, oyoka différence ya kosakana te. Donc elingi olobaki na makambo ya bacongolais oyo ya genre wana, il faut s'attendre kaka na mwa bêtise moke po sentiment ya emportaka biso. Voilà, merci beaucoup Mbuta Likasu. Nazongeli ozwaki maloba pa Aidor. Aidor, qu'est-ce que tu peux conclure? Non, c'est bon, c'est bon, Mbuta, okosoli. Mpona koanalyse nanga makambo. Nga na nga baka pour l'héritier, la bénédiction, ça s'arrache. Héritier Watanabe, d'abord, autant Wenge bayaki awa, c'était la seule artiste musicien, le seul, ouais, le seul, pardon, artiste musicien. Faut comprendre mon English trop. Understand. Le seul artiste musicien, ouais, akendaki envers eux. Ouais, akoma kuna. Ouais, akoma kuna. Azala na bawera to nyonso, mona abengaki même tour de contrôle et ayebi kaka koarracher bénédiction. Baza tellement ebele, nga aloba ebele awa. Ntango bawera bayaki awa, ntango projet banini ebandeli, beaucoup des artistes abetaka tolo: biso Wenge, biso Wenge, biso Wenge. Wenge ebandani wana, bato basanganaki jour wana. Et pour prendre la bénédiction, okokende envers eux, ne fût-ce qu'un bonjour. Héritier asala yango dès le début. Et comment héritier wana, crois-moi et je le dis à haute voix, ezalaki improvisé te, c'était bien préparé. Wera savait, JB savait, Alain Makaba savait, Adolphe savait, tout le monde savait. Ils ont donc papa ma il est topé sa mono bénédiction, parce que oh azui chance, oh azui et tikali gravé na carrière musicale na ye. Il a eu à jouer avec ses idoles à lui. Le grand Moi, je Wenge, pense oyo que ezalaki le roi babenge inespéré premier fils, mpo na ye. babenge dernier fils ya Wenge, baza na raison. Ndimanga siko carrière ya Joe wana nde ekoma susu. Ndimanga akanga date ya lelo, parce que aujourd'hui chance oyo azwi, ebele bazwi yango te. Nazwi na bato ya BCBG. BCBG. Bato ya Adolphe. Bato ya Blaise Bula. Nga alobango dawa clair, il était venu représenter baressortissant nyonso. Ebele balakaki bakoya na événement, baye te. Areprésentaki Maison mère. Abraham, areprésentaki BCBG. Mais Mika Abraham azali ici. Nabi kasi na genre nde bakorone. Sikoyo question nga natuni, po anini million Abraham bamatiaki ye te? Succès. Succès. Ah. Mais pour la clair. Buto bacongolais. Mais succès te. Héritier respecté, parce que na minute oyo asali effort arene amati. Il est là. Biso bamise tobataka grade na rêve na succès. Et puis Mbuta, c'est vieux bafier na ye. Aujourd'hui bango bake ton héritier na biso, ils sont fiers de lui présenter partout. De preuve, balasi na stade des Martyrs, bato bagangi parce qu'il est héritier Watanabe. Omoni soki Robino azalaki na Kine, pardon, omoni soki Robino azalaki Te, yo tielaka micro, yo ozongisa micro mpo Mbuta alobaki déjà. So azongi tala. Omoni soki Robino azalaki na Kine, na ndenge mpena bakulumba na ye ezorene wana, soki azalaki na concert wana, walai, je mets mama coupé, wera alinga omatisa ye sara solo kutu bamati bongo Robino. En tout cas, oui, to conclure. Donc, pour conclure, je pense que Wata mérite d'être le dernier fils à Wenge. Ils ont un ndenge mabe te, parce que moto apesa mpe bakombo ezaka Wera. Wera moto apesa mpe Ferre kombo wana dernier fils. Donc Wera apesa mpe na droit apesa kombo wana mpe héritier. Tout comme d'ailleurs kombo wana bachange, biso apesa yango bina filé. Voilà, merci beaucoup Aidor Bokwala. Natikali nao na yo. Fally Ipupa annonce abani marketing na ye proprement dit, parce qu'il a lancé affiche, mais j'ai remarqué depuis Wenge eyaki na promotion nango, il parlait d'ailleurs, namonaka ni bamusicien na ye so na TV, ni ye moko. Donc soki mpena recul moko boye oyo ezalaki aux yeux de tout le monde, omoni mpena ke Fally, depuis kaka émission suka asalaka pa ya Popol Mopasula, napesi ye mbote. En tout cas, depuis wana abima te, aloba te ti concert eleki. Mais juste le lendemain, c'est-à-dire le 1er juillet, tomoni Fally alancé mbala moko spot publicitaire na ye, et on sent vraiment que masolo yango ebandi. Comment tu trouves ça? C'est un signe de respect ou bien juste stratégie? Moi, je pense que ça, eza, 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 ezalaki stratégie. Parce que biso toyebi Fally Ipupa, c'est une personne d'abord, on a monaki aza trop rancunier te. Et c'est une personne aussi, aza na bureau moza eza tellement makasi, ba vraiment na ba stratégie. Bayebi comment façon ya ko matraquer artiste. Aujourd'hui, tout le monde parle de Wenge. Après événement ya Wenge le 30 juin, moto ayebi makasi. Directement moto aotia eloko wana, bato bakozwa mpe miso likolo na yango. Je pense qu'il a juste joué na stratégie wana mpona tozala Na respect, tolobaka, atikelaki bakulutu basala makambo na tozala bango. Clair, Wenge ezwaki net, ezwaki un baiser en otage, hein. Là, faut dire la vérité, personne, hein, ni Fally, ni Ferre, ni moto. Wenge, on parlait que de Wenge, même dans titre. Et moi, je pense que c'est une façon de dire que il y a un respect aussi ya koloba que non, il est temps de nos vieux oyo basala wana, eza nango, eza histoire mobimétikale, ezali événement moko boye oyo ezongaka peut-être 4 fois, 5 fois te. Étant qu'un artiste, étant que aussi mes idoles, parce que moi, oloba ngo na bémission na ye, ayebi bawenge, babato bainspiré, bapesa mpe posa ya musique. Alors il a du respect envers ce vieux là atikelaki bango temps na bango pour ne pas ezalaki afallait abundisa bavieux yo bafe basala événement boye, parce que Jofes fallait voir koorganiser baconcert, événement na ye mpe na Congo, il était capable de le faire et puis zui. Mais tant azongai mwa nsima, cela veut dire il avait aussi quelque respect à l'égard ya bavieux na ye wana. Et moi, je pense que ezalaka stratégie ya bureau na ye. Bamonaki bon moment ezali, bafe basala temps na bango, bazwi temps, ntango esili, lui, il a son temps ya koannoncer date na ye ya Martyr et puis na single oyo. Namonaka mabe ezali ndenge bato baokendele, bakomokende sikoyo na public. Tolinga kobetisa Fally concert oyo na défi te, erisque eza mabe. Fally annonça stade na ye avant bawenge baannonce, faut tobosana te. Bareportant ata ba 4 fois. Stade na ye kala. Bareportant. Parce que oyo baweza babeti, ezali réunification, ezali réconciliation. Fally abeta concert moko ya kokomama na liste oyo totiaka défi ya musique ya kokotonisa background na ye: Bercy, Zénith, Olympia, Stade de Martyr. Donc soki totiango défi ya concert ya Wenge wana, tochange oêtre we ya rancune na biso. Ça n'a rien à voir con concert à Wenge na Fally Ipupa. De preuve, les gens qui étaient venus na concert à Fally ya Wenge, je ne pense pas bango na concert à Fally. Mpo nga asali micro balade, bapere bamona wana, nandimi kutu bazwa mpe temps oyoka peut-être ba un coup, un coup, je pense pas bayaki mpo atala Wenge ya 4 x 4. Gu bayelaki jour wana, jour baki jour bayaki nostalgie, bayaki oyoka Wenge na bango oyo bakula na bango bomwana. Alors concert a Fally eza concert ya lelo. Biso tolingaka balaba, tolingaka ba un coup, tolingaka baboye. Et puis toya wana tosoutenir Fally, akoma mpe komboni na liste ya bamusicien congolais. Alors tomeka kotiango rancune te ke Fally va corriger. Moi, je lui propose ndeke esika Wenge ebebisaki, azwa leçon, comme quoi déjà sur timing baconcert wana eya concert no ya butu, ya concert matinal, pour éviter des risques, miyibi, baaccident, bato bakota bamasina batiango. Fally e enseigner comme leçon. Balinga balala na Martyr, basoda babengani bango. Mpona aire eleki. Mpona aire, Fally e enseigner comme leçon, ayebela timing. Deuxième des choses, la promotion, qu'il ne minimise pas la promotion. Surtout ça, Stade de Martyr eza na public nango, bayaka wana, eza na public moko boye oyo il faut bazala matraki, il faut bazala communiquer, topousser bango baya wana. Baerreur ya Wenge, Fally abongisa, qui nous donne spectacle à 100. J'avais suivi Wazeko, elle a dit abiso nabeti concert, concert oyo babisi 80 000 personnes, osala combien, combien, combien de personnes? Abino osala 1000 personnes, mais spectacle ya 80 000 personnes. Ezalaki langage Wazeko alobaki, il a tout dit. Wana ve Wazeko kaka po Te, mais alobaki déjà nyonso. Donc bato bakoya wana, il faut baya koyoka musique, bamona spectacle, ozomona. Alors moi, je demanderai à Fally Ipupa na bafan bosi okotisa Fally na terrain moko oyo eza important te. Fally ne peut jamais se comparer avec les vieux bawenge, jamais, jamais. Il fait en sa carrière na ye, bonne chance à lui. Biso tozala wana, tosala promotion, tosalaki billet te kama, tosalaki concert eleka bien, parce que c'est la fierté de notre pays. Moto alikasu, tosala jeu moko namoni na internet, nayebi te soki eza ya solo to eza nini, mais tosala no jeu wana, no tomeka no jeu wana, nga na yo. Fally Ipupa na kati ya Stade de Martyr le 29 octobre, libanda na Triomphal, le grand Wenge réuni libanda ya Triomphal. Tosala no jeu wana, sort eza nini? Fally osala mama na plein ya kosakana te, bapublic moko te. Bon, le grand Wenge. Bango mpe basala plein, eza deux plein. Oh, eza deux plein wana kutu bafacilité bato bayaki Martyr te mpona manquement 5000, baya mpena batonda wana. Eyeba yango, ata batie libanda wana 3 nduli. O oh, intel awa na palais du peuple, intel na triomphal, intel na 20 mai. Fallait akoniefula martyr wana ozwa idée te. Là, je te confirme Mbuta. avec vive voix. Mbuta. Oyo nazotala bemission bato tu bazoloba ke soki eza na erreur fale azosala na carrière na eza kosigne martyr mpo akosala mpiaka kosakana te. Fallait bato yango baloba soki eza na erreur fallait osala na vie ya kosigne Bercy. Na moment ba combattant. Bino boyokaka te, eh? Ate yo te. Boyokaka te, eh? Le 30 octobre, rendez-vous na tribunal. Akotondisa yango ba warrior mosusu kutu bakozala libanda. Nzela okomona. Ba public moko te. Ba public moko te. Ne rêvons pas. Fally a du succès. Ne rêvons pas. Yo kasi Michael Jackson ti azo régner na États-Unis na roi du pop. Okazi bato tout bazali ne d'accord. Baro finge trop. Bongo akufa po ani. Kofinga eleka te. Azaki mal à l'aise vie ne mbimba ya artistique. Mais il coinçait les gens parce qu'il travaillait. Quelqu'un qui travaille, quelqu'un qui sort de bons résultats, yeba yango chemin eza balisé. Nani yango bayina ye te bongo wenge kaka oyo bozolobela oyo yo kasi bato bazali ko banosepela na bango okasi bato ya bivoloko banosepela na wenge mais epermeta wenge te ekale wenge esala makambo nango te ekabwani yo kasi ata bato bafanatike ya wenge bayini fali nde ekopekisa fali abeta arealize bareve na nyonso aosala mais ebandi mpe lelo te ça fait depuis longtemps aza na bato balingaka te babeti ba bercy akobeta so double bercy atie martyr tout le monde n'aime pas tout le monde il faut le souligner na mboka oyo moto aza na monopole ya fanatique aza te motu to aza na baennemi na ye ebele aza mpe na bato balinga ye ebele nga kutu na kosepela batyango mpo bomona Déjà, déjà nga na koinforme bato oyo peut-être bato mosusu baleka place wana triomphal kala triomphal d'abord place babeta concert ezala su te batiatia batol batol baprovoke mais nga sikoyo mpe mpona koyede provocation yango nga sikoyo na aide bato mpo bato mosusu akoba nobeta mpe lisolo oyebi te babandi de okende na triomphal batia batol batol donc espace wana existaka su te bazotonga ministère moko wana place wana bakosala soki zini moko soki ya badéchet donc place wana il faut plus espérer. Donc Vincent, eh, concert obeta bajour plein libanda clore les, les dossiers de polémique là, tokolobaka boye wenge biso moko bafanatique nango toza wana tokoencourage yango ntina moins l'épinière et puis biso moko mpe tokoencourage Fally parce que aza fierté mboka. Biso moko mpe tokoencourage bawata mpo baza mpe fierté mboka. Donc laissons tout le monde s'exprimer et terrain eza wana mpona mutu tu. Mais na ngai nasisa na question moko kaka ya concernant Fally Ipupa mpona événement na ye oyo ya monene le 29 octobre. Oui, c'est la fin qui justifie. Tomoni que wenge na stratégie na bango basalaki bato baye, mais na ndenge ya communication, est ce que oza na mwa likanisi moko okoki kobakisa par rapport ya ndenge ya kosalela communication ya événement na biso bato ya presse? Omoni wenge basali bastratégie ya communication ezalaki bien, mais eza retrouvaille, eza réconciliation, c'est normal bamultiplie baeffort mpona communication parce que bato bazalaki na bit. Mais mpona Fally, je t'assure, déjà bato baza déjà kose communiquer bango moko ça non stop. Donc omoni stratégie communicationnelle oyo ke Fally akotia en place eza nango déjà, mais laissons voir comment ça va se passer. Mais soki nakotia commentaire, stratégie nyonso oyo tokobimisa awa, Vincent, yeba yango, bawarrior basi basali yango déjà. Donc ils sont mobilisés. Et puis Vincent, oyebi nga nasepeli pourquoi? Nasepeli ndenge événement awenge bandi nanu le 30 juin mpo esala sikoyo emotive, eexcite bawarrior barelever défi, parce que soki mpe eloko moko ezalaki te ya comparaison liboso, kebaka ekoki mpe koaffaiblir bawarrior. Donc ngai, mpo na nga, ku nyonso Fally akokutana nango avant martyr, nga naosepela nango parce que ekofortifie ye mpo asala réussite totale na Très bien. événement. Merci beaucoup, Mbuta Likasu. Nazongi pa Idor, na avant cela, nazo annoncé bonne nouvelle pour la bande de biso. La Belgique a voté le 30 juin 2022 sa loi sur la restitution de biens culturels congolais. Ils ne sont plus inaliénables. Balobi, ce qui a été volé ne nous appartient pas, a dit Thomas Dermine. Donc, biloko oyo ba biso, oyo Koffi Olomide akendaki avec toute son équipe, oyo toyebi histoire ndenge elekaki. Donc, mission ya Koffi Olomide enfin et atteindre résultat moko positif. Donc, nous félicitons l'ambassadeur culturel na biso Koffi Olomide. Première mission na yo sali et pesi ba résultat moko ya kitoko. Aidor Bokwala. Yango moni Koffi Olomide, faut féliciter ye kaka. Yango moni ti akola te génération en génération, parce que c'est une personne qui réfléchit beaucoup. Ce n'est pas facile bazwi yo comme étant ambassadeur culturel. Culturel, projet liboso mbala moko aboule eloko wana. Moi, je me souviens, ena Congolais moko mone Mwazulu Diabanza. Mwazulu Diabanza aza makoko, ye mabundaka mpona baafricain ebele ebele. Mwazulu amona matete, mais aza na poto. Il avait commencé démarche oyo asala bavi ye mutu akende nasi buto na ba TV5, ayaka na kota kata mizia panza, azopanza. C'était démarche na ezalaki mpe mabe pe te, mais la façon akendaka nango déjà ezalaki un peu normal te. Et Koffi Olomide a continué même chemin wana, mais d'une manière professionnelle, na ndenge ya propre. Asengi délégation awa, akomi, on posait des questions à Koffi Olomide: yebisa biso but ya voyage yo ntango ayaki. Oyebi ezalaki tout fait pourquoi? Parce que babakali bakimaka et bato bakendaka na ye esika bacommuniquer biso qu'est-ce qui s'est passé. Tokomaki focaliser makambo kaka bakimi Kofi, basali boye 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 boye. Or que il y avait quelque chose de bien oyo ezalaki na nsima na yango, parce que tout ça, ça concerne la nation. Ce n'est pas pour un individu Koffi Olomide, mais c'est Koffi Olomide, c'est pour la RDC, c'est les Congolais eza na bénéficiaire nango. Et moi, je demanderai maintenant à Kofi asala deuxième démarche. Bakozongisela biso, c'est bon, mais ozala wapi? Ozala exposé où? C'est aussi une question que ofoto mituna. Mais ceci, bon, ntango wana peut-être, mais ceci toza na misère monene awa ekende. Ya boye elakisi eza na bato bazala mpe na souci ya Congo. Abandi démarche moko boye, oza mpona ye moko personnel te, mais ozali mpona ekolo. Et moi, je dirais, dans tout ça, félicitations à monsieur Koffi Olomide. Vous avez vraiment souci ya culture na biso ya mboka, parce que lelo so Belgique epesi biso biloko wana, so otali baentrée oyo Belgique ekotisaka mpona kaka biloko wana oyo bazongisa wana, mon frère, oza surpris, hein? Et je demanderai encore une fois na bakonzi ya mboka ya kopesa ye deuxième chance. Soki aza na projet mosusu ya malamu lokola réussite oyo ya liboso, cela prouve que étant qu'un ambassadeur, il va nous donner le meilleur de lui. Donc félicitations à monsieur Koffi Olomide. Butalikasu eza intérêt ya mboka et puis une grande victoire ya ambassadeur culturel na biso Koffi Olomide. Ouais, yango omoni ko nabeti maboko parce que esali na chair de poule. Yango nde makambo tolingelaka ve. En tout cas, ve Rambo, ah, vieux na Nzambe akobakisela 40 ans te vraiment. Et puis na 40 ans osimba nzete, tozalaka ndenge ozalaka wana kaka, esala biso bien. Mpo soki tozangi Kofi na mboko, Vincent, nayebi biso vérité, mama na trou moko ekokota, okozwa idée te. Bo bolingo nde mikolo na Laura Sokoko, okomona yango te. Wana deuxième démarche ambassadeur, wana deuxième démarche. Bayebisi ambassadeur ngai ipare ake signer contrat Arena po abeta na Arena. Arena? Ipare. Vie pa beta Arena. Yo Arena. Nini yango kaka mbamba na Arena? Ah, yakosinene makambo mosusu te. Non, là, c'est Ah, juste pour blaguer. non. Ils ont des baza na baclause na bango, mais c'est toujours dans le but ya musique Nga vie ezoka. asala nano barena wana te. Nga mpo na nga, vie babimisa nano disque, babimisa nano légende, ebima nanu, bato baconsommer, parce que ça fait un peu longtemps, banda 13e apôtre, bato baconsommer mpena album complet ya vie te. Moi, je préfère babunda nano album, ebima nano légende, bato baconsommer, balia nanu vie, balia mpena vie bien bien. Après sikoyo vie atandela biso badate, parce que oyo ekomi neti ya koforcer, pas vieux kazo forcer, mais comme le roi to forcer d'événement kota vieux. Et pourtant vieux abeta Olympia na Zénith pour loi ezalaki en plein succès. Vieux abetaki Bercy parce que pa nini Attentat. Te, attentat, attentat. Attentat. Bien sûr, maintenant là où Droit de elandaka, hein? Attentat, droit de veto. Droit de veto ntango eyaki, ependi attentat mpe attentat ekobima, esali ke Bercy mpe ezalaki bien. Omoni baévénement wana nyonso esalaka elengi na accompagné na mwa eloko moko boye, po eza nango nostalgique te. Oyo vi azoka ebeta eza mpena événement. Alors mpo na nga, album ebima nanu, toconsommer sous vie basingeli, oui, mais album ya muta album esala biso bien. De deux, soki eza na deuxième mission oyo nga petit avirambo na kopi, petit avirambo na kosenga vi ameka nano kotelemela makambo ya droit d'auteur. Valeur ya baartiste eza te. Baartiste bazokoyeba te, babunga na boussole. Donc boussole ereconnaîtraka su te kote baartiste baza. Bon, soki toloba baartiste, tolobaka bao baorenie te. Il y a plein d'artistes oyo basala baœuvre ya kosakana te. Ngai na oyo toyambaka mama Bilabel awa mikolo euti oleka, natunaki question par curiosité: nani aza auteur compositeur ya nini, ya Nairobi? Alobaki nkombo ya vie, mais vie yango, papa na biso asi akufi, atiki biso, makufi malheureux. Mais tala Nairobi ndenge ebetaka partout na monde, surtout na Kenya. Donc kaka ndenge Nairobi ebetaka na Kenya wana, papa na biso akokufa malheureux te. Mbele azwaki basoin approprié, mbele mpena bakipaki ye mpe, mbele mpe akufi te. Bon, à cause ya non respect ya baartiste, yango wana omoni tozo kose retrouver boye. Batiaka Congo bazala motivé ya kokotizaka. Mpo na nga, mpo nayebi ke vie alingaka makambo wana te ya bacotisation, c'est le moment oyo etant qu'ambassadeur akotelemela dossier ya makambo ya droit d'auteur pour tous les artistes de ce pays depuis la nuit du temps, parce que eza na baartiste ebele na pays oyo na bazwa droit d'auteur te. Makasi mpe ya kokende kokomama, à l'époque ntango ezalaki Soneka, ezalaki te. Et puis lelo ekomi Sokoda. Ti lelo, soki oke kotala baartiste oyo baza adhéré, oyo baza adhéré na Sokoda, eza juste exemple kaka, moi spécimen, c'est pas tous les artistes. Échantillon kaka. Échantillon kaka. Et puis échantillon yango nano bamoni mpe clair te. Siko vie na biso, etanke ambassadeur culturel ya mboka oyo, mpo nga namona aza valable, parce que baGims na baDadju, c'est comme si baojouer rôle ya komatisa aka bendele. Bendele yango nde baomatisa na esala elenge, ebangisa libanda ke bokeba, to wana baGims na biso, to wana baDadju na biso. Parce que vie sikoyo asi amatisa babendele awa, sikoyo asalelaki papa na papa na appliqué déjà eloko ya bamusée oyo eza déjà danger. C'est un coup de grand, un coup majeur, un coup vraiment oyo coup soki ebeti pum, faut même bavoisin bayoka. Sikoyo akende nango na ndenge ya badroit d'auteur, esala bien. Omoni wana via kosauver toutes les couches ya baartiste, bapeintre, basculpteur, banani ba, donc akosauver toutes les couches ya baartiste. Atelemela yango, vrai sens du mot. Merci. Nayebi ke so atelemeli yango, président koaccompagner, parce que président azosepela na baide na ye. Merci beaucoup. Voilà. Aïdor Bokwala, Fally Ipupa, pardon, Innoss'B, mal plutôt non participation na Afro Neg ezalaki. Ouais, Afro Nation. Eza Afro Nation. Nation, voilà. Oyo eza festival ya monene ezalaki organise na niveau ya Portugal. Fally Ipupa, annulation lisusu mosusu ya concert ne na Marseille. La question je pose, eza problème ya banégociation ezosalama mabe to fait eza nini? Parce que là, likambo oyo comme on dirait basujet, surtout toke mingi, surtout na ngambo aFally, comme on dirait sujet moko ya moquerie, sujet moko ya polémique, tout ça banini. Tomoni mpe ekweli mpe ndeko na biso Innoss'B aparticipe te na vraiment na vitrine ya monene oyo ebandaki kozela ye kuna. Mpona Innoss'B, moi je dirais, donc mpona Innoss'B, nde alobaki ke mesala baekona okaki Innoss'B bapimeli nde visa. Ouais, bapimelaki ye visa, mais je me suis posé des questions: est ce que festival roi Afro Nation epesa invitation? Innoss avoyageaka déjà ape na tournée d'Amérique, si je ne me trompe pas, ape dans la visa Amérique, parce que avant olancer badate bosi oya ape dana na visa. Est ce que prochainement, il faut se poser des questions. Mais nga naoki mawa ezali parce que araté vitrine mwa makasi. Namona performance ya ba P Square ezalaki, c'était une façon aussi ya koteka nini. Tomona efala atekamaki na café de nini oyo abetaki wana, Couleur Café, pardon. Et eyaki mpe chance na biso ya bacongolais kozala représenté ce jour là banga basolola Congo à travers ya Innoss'B. Et je me suis posé des questions: pourquoi prochainement? Nga déjà nazala bajaka bato te, basoki eloko esalami te, nazwaka mama mabe na baka. Ekozala mpe raison technique to raison boye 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 administrative esali ke emarché te. Mais mpona Fally Ipupa, eza baquestion ngambe na motuna mpe mingi esala: pourquoi à plusieurs fois baconseil ezorater? Je ne sais pas, ezalaka problème ya baproducteur ou bien bazo respecter artiste, baclause artiste te. Et là je me pose maintenant des questions: Fally a changé un peu la façon na ye ya kostructurer bacontrat na ye oyo esalaki baconcert ebele ezala annulé. La question moi je me pose maintenant, yango wana akomi peut-être strict makasi, abakisi barigueur makasi oyo ki peut-être baproducteur. Parce que mosusu tozomona ezobetama, ya Allemagne ebetami. Très bien, ozobetama te, ozobetama te, pourquoi? Alors faut se poser des questions de tout ça. Nga namonaka eza aza moto ya liboso te, tolobelaka yango mingi parce que aza na succès. Beaucoup de concerts erataka mpe Joves, beaucoup des événements, des preuves ya Innoss'B to solo. Bato babeta carré festival oyo, bato babeta yango mama na kara na oki te na analyse moko te esalami. Biso kaka tolobeli mpo toya tribunal, mais si c'était peut-être Fally Ipupa, je allais voir que les gens balingi bate base moquer na ye na bakombo ebele ebele. Et moi, je comprends dans tout ça, aza victime ya succès na ye. Comme il est au top pour l'instant, yango moni kamone ezoleka soki na persi te. Mais sinon, courage à eux et bonne chance kaka ya consulta. Mais moto alikasu likanisi mosusu alingi elanga. C'est vrai que ekomelaka musicien nyonso, baconcert mpe ezalaki programme, eza nile nde Ador Ador alobi soki esimba te, me balobelaka te. Mais mpo na Fally ye moko, parce que on comprend directement que rigueur peut-être ye musicien na bacondition d'opposer soki eza respecté te, yango bazo annuler baévénement. Mais ozomona te que akoki mpe koluka peut-être stratégie mosusu te, ke soki nanu bakokisi ta mosusu 90 ou 80 % bacondition te, batiaka na bango badate te, ke telle date tozala place? Non, eza mbala liboso te, Vincent. Esalamaka nango déjà trop kutu, esalama trop. Ezalaka bien mpona avancement ya baartiste. Artiste nyonso fa koma na rigueur wana, eosala bien. Biso oyo tose retrouve aire mo na bashit boye, c'est parce que tobandaki kotraite mabe. Un artiste doit être rigoureux na traitement ya contrat na ye. Faut koyeba yango très bien. Ntango basollicite yo, Roga ye yo te, Roga auti awa, mais pendant ye baye kosollicite Roga mpo abeta festival ya rumba, ekozala vendredi le 8. Namoni mpe vera biso Rambo mpo akobeta yango. Alors pendant ke baye kosollicite Roga, nga nazomona ndenge azotraite. Namoni bato wana basalisi ye video, oui, basine se contrat, oui, bazwi mbongo na ye déjà. Donc ntango atie ok, elingi olobake baconclure wana ke nazoya mpena kobeta epi mbongo ya ebele. Sikoyo baartiste biso eza ndenge nini? Bakotala mpe peut-être bamoni aza trop influent te, to akozala mpe influent, mais bapropose biso, baniokola biso na makambo ba 50 %. Ntango déjà ozwi 50 %, obandi kokonsoma yango, singa ekangami yo na kingo. Ntango ekóma proche ya événement, bayebi biso te, tokocompléter yo kaka awa, yaka nanu awa. Okomi na corde kuma, ozongisa mbongo ya bato eza te, ti ozwi kaka vol, okei. Ale ebele bakosa mpe biso. Nabetela oyo lisolo na Zambie, bamela biso 4 lara 4 ndule mpo nazwaka déjà mbongo ya premier concert complet. Tokomi kuna, na beti yango, 5 autres, 4 autres concerts restants, nazalaki na confiance ke nakozwaka mbongo. Mais ye osalama ke bapesa biso te. Ekayembe Shentemba moto asauva biso, mpo vie suki echile abetela ye lisolo, arepêche biso ndoko azalaki na succès, encadre biso mpe tocontinue tourne na ye. Esalamela baartiste ebele, Vincent. Mais même Fally, histoire moko ya Kenya na oloba, bato bayebi, ayaka na Mombasa na Kenya, abeti Nairobi, ake kobeta Mombasa. Mais ntango akomi na Mombasa, Vincent, pendant que salle déjà etondi, producteur azwa osisaka solde ne te. Fally abima mpena na hotel, amati na voiture, ake mpena aéroport, mais plein na salle. Baministre mpe déjà bayaki kozwa bango na hotel na bango, bayaki na salle, baobeta bavariété. Jino Oliaka aza vivant, tuna ye. Babeta na Mamba Village na Mombasa, oyebi ke plein ya kosangana te, babeta ja banini, bavariété. Fally abenga bajino na batele à partir ya aéroport: "Bokanga biloko na bino, bokota na bus, boya na aéroport, concert eza te." Mais na salle plein, oyebi ke baministre babima, bamata na bus, bazwa babiloko na bango, balanda Fally na aéroport. Mais désordre esalama na Mamba Village. Ti lelo Mamba Village na babongisa yango te à cause ya concert wana. Sikoyo rigueur wana, peut-être afini yango su makasi ke avant peut-être nalongwa awa, soki tokomi mpena kote toyokanaki te, te. Na place ke nabimatela avion, na nilango kaka déjà. Donc nga na condamné ye te. Tous les artistes doivent se comporter comme ça mpo na bien na bango moko. Yo kasi bato baseka Fally, Fally il s'en fout, mais c'est sa vie. Mais il gagne. Ntango azosomba bamontre ba 200 000, azosomba wana bambongo wana te ya motoki na ye wana. So moto akekoma na page, aganye combien na mbongo afali wana ya cachet wana? Eloko te, basala rien du tout. Donc soki aboyi, eza kutu bien mpo na avantage na ye. C'est que producteur, ntango oya mbalo, akoza sérieux. Mais bandimaka na bango, kondima eza pour tout le monde. Biso to tondimaka, otie na oui. Ok, date wana, et attention, ndenge na biso so eloko moko nga kuna mona Fally aza bénéficiaire. Oyebi pourquoi? Na contrat na ye, ntango asignaka, alobaka très bien: mbongo oyo opesi avance, soki orespecte te ntina suka, to annule mpe mbongo eza non remboursable. Esalama mpe na kabinda oyo kaka procès te, agani yango na contrat na ye, akomaka bongo. Donc peut-être baproducteur akuto nde baokabele mbongo pose bafuti avance, il a accordé la date. Donc date mosusu ekoya, aboyi kozwa yango, atie date wana mpona bino. Donc il s'est sacrifié. Siko bino bapesaki bino délai, peut-être 10 jours avant événement to une semaine avant événement, soki boye kosolde te na annulé, ale bolekisi yango, annulé, avandi na ye, asolola na ye, mbongo eza non remboursable. En tout cas. Donc eza kutu na bénéfice ya artiste. Merci beaucoup. Mpona nga na kopréféré kutu baartiste tout bazala na rigueur wana, parce que eza bien na bango, ça leur permet ya kogagner bien mbongo na bango. Très bien. Puis Voilà. voilà. Surier. Terminons avec le retour de Robin Mundibu na Kinshasa après avoir réalisé ba showcase na ye ebele na poto. Tomoni ba image ya kolobeleza te. Robin Mundibu asali ba plein na ye partout, showcase na ye. Je pense qu'à moko nde ezalaki annulé. Je pense qu'il y a Londres ezalaki annulé, mais pour le reste, en tout cas, ebetami bien makasi. Et puis bina filé ye mpe aza kuna. Tozoyoka bina filé soko kotala émission, tozoyoka balobi ke yo falo obeta, mais baconcert nde tozala annulé, soit disant bato bazoya te, okomi obeta na baboîte de nuit, patati patata. Donc essaie un peu de nous envoyer des images, bina filé, po to te baennemi na yo. Non, la place kuta tindelo baimage. Ah. Bina filé, essaye d'appeler Vincent ou appeler les chroniqueurs, bameka koyeba qu'est-ce qui se passe, parce que sinon te baosala mauvais campagne. Ah, campagne bien te. Et osala mabe. O déjà moto moko atineli nga babiloko awa. Donc bilo na comprendre que nayebi te aoloba ngo na motema nini, aoloba ngo na motema malamu to azoba ngo na motema mabe. Donc bina file communiquer na biso. Et d'ailleurs tokokomelo même na fin émission, communiquer na biso, parce que biso toyebi ke bino nde bozosimba masolo lelo. Un mot mpona Robino Mundibu par rapport ya réussite ya tournée na ye. Déjà nga na sepelaki na ye kaka les jours namonaki ye na TV5 Monde, si je me trompe pas, oyo alekaka na chaîne mwa monene wana, et cela prouve déjà ke aza na bapa malamu. Et nga apesaka félicitation na bana baartiste. Il faut beaucoup travailler kotomisa background mpo lobi tolobelaka mpe bino. C'est le travail nde kodéfinir oyo bino bozali. Ere moko awa namoni bakota na bapolémique ozalaki inutile, mais namonaki, nasepelaki parce que abimaki ma na yango, ake tourner na ye. Je souhaiterais maintenant mbala ezoya, lokola aza na orchestre, soki Nzambe asali grâce ke bacontre ye, amema siko orchestre na ye mpe atika baprince na ye mpe na musique ya Congo. Mpo lelo orchestre oyo evoyage na bato, bato tomona onde baa danger carrément, bawera basala yango, baJB, baFally, bahéritier, Fabregas, pourquoi pas aussi. Et à lui je le félicite, un bon retour au pays. Moto ala na mposa nazonga su Fabregas mpo azonga mpe su Congo, oza moko na bango, Congo ezala bango. Mais sinon, Robin Mondibu, bonne chance à vous, mon frère. Tozela mpe type na yo oyo osali na Gaz Mawete. Namoni précédé nano ya Fally. Ouais, talaka bango bango. Non, je pense que Robino, Gaz Mawete, ça sera de l'eau. Félicitations à vous, mon frère. Mbuta Likasu na ye mpa na yo mpona Fabregas après avoir komisela biso eloko na ye ya suka oyo déjà oyo miso emoni, moelon, 1 million de vues sur YouTube. Mais comment tu trouves na ndenge ya ndenge ezwaka mpo oyoka information na yango moko? Non, très bon générique, très bon générique. Ezobeta, ebeta na babar déjà. Bosutuka te, ezobeta, parce que moi batango nyonso namonanaki te awa, on circulait un peu partout là, nazoka mpena moelo ezobeta, surtout cri wana oyo akota suka wana, oyo nani shomi azobwaka wana. Ndoba soki nini, andele ndoba. Ye mo Fabrice moto azobwaka yango, on dirait. En tout cas eza bien, donc bravo à lui, hein, bravo à lui et puis courage, parce que namoni bato bamengi kocritiquer concert nde moko ya semaine passée boye, bato bazalaki moke. Faut boyeba bango ke l'artiste, nayebi genre ya contrat na ye te, ndenge asignaki, mais mpo na nga Fabrice asituka azonga. Mpo na nga tomekaka koloba ngo na début, parce que on sentait que ezalaki moment vraiment te, mais il a honoré le contrat. Mais mpo na nga vraiment, qu'il arrête, qu'il rentre, parce que aza na makambo ebele faut asala déjà. Moelon ndenge ebimi bongo, normalement faut akorestructurer groupe, abandela promo na ye na Kisasa, azongisa notoriété na ye, ekozala trop capital. Bon, félicitation mpe na Gaz Mawete, azobeta partout oyo azoleka. En tout cas ça cartonne. Bravo à lui et bonne chance. Surtout nzembo na bango 500 na Chili. En tout cas, bravo parce Déjà que 4 millions de vues. Vraiment, eza pena eza à la hauteur. Et je félicite aussi Roga Roga. Oyo lobby de non pardon, tant babeta les 8 awa, les 9 bakozwa vol la groupe mobimba 28 personnes, bakobeta les 10 na Paris na événement moko ba oyo ebimisa ba VG Dream, ebimisa mwa bato ebele. Donc eza événement moko ezaka neti obeti Olympia mais en miniature. Parce que bato bayaka pena concert wana eza bano ba streamaka trop. Donc félicitations à Roga pour l'événement wana. Et Merci. puis Wata, héritier Watanabe, bravo à lui. Vraiment il tient le coup. Donc ça montre que chemin na ye, l'album na ye azo annoncé. Oyo ekobima kala mingi tawa. Ezali liboso chemin de la gloire nayoki ekomi tour de contrôle. Tour de contrôle. Deux fois deux. Watanabe. Donc, Kaso, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Bon, Papi Ngimbi, Papi Ngimbi numéro 11 à Portland, motema maman Clarisse. Nayebi ke bozo assister Fabregas aux États-Unis, mais il faut vraiment dire à Fabregas ayeba ko saisir temps à forcer forcer te eza mpena malamu te. Les autres contrats ezalaka nango mpe oboko revoir yango mpe bapousse ata azongi na groupe ne mpena mobimba esala bien. Voilà. Papi Ngimbi napesi yo bambuta to Clarisse Tanga Moyembi motema Gilenga Ntsebe, vraiment na salue yo mpe Gary Iwele GI, l'homme de débat. En tout cas, grand prêtre Gary Iwele GI, tout le temps débat débat, oza danger. Merci à trop Gary Iwele. Napesi mpe Jojo Alitalia Kalzatour awa na Kin Kalembelembe Mushi bokende kolata bamikoto kuna très kitoko velaka tous pepele ya mbetolo motema ma Emili Nzemba. Nabosani te le boss Tanguy Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates, motema wa Fefe Fanzu. Et pour conclure, ya Gilles Maso ya Mopepa Sika, grand prêtre, napesi ye bambuta trop. Merci vraiment. Aidon Bokwala, tosisi na biso. Nga napesi kaka mbote na motu moko, le millionnaire congolais, le boss Yannick Nia, oyo aperdaki mare na ye. Vraiment courage le boss. Tozalaki wana bahéritier Watanabe na baprophète Denis Lesi mpona kolia na yo ensemble. Puis bato to balingaka nga, la Queen Mauricia maneke na Nzambe yoyebi. Donc true love never die. Salutation à toi esika ozali. Bato balingaka nga basabone kaka na Aidor Media TV, Aidor Media TV. Puis Congolais nyonso olingaka bonne musique, betaka na YouTube Kelo de Artiste, oke na Instagram Kelo de Artiste, oke na Spotify Kelo de Artiste. Boluka ye, aosala fierté na biso na libanda côté États-Unis. Kelo de Artiste, once again congratulations to you, my brother. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Na ngai napesaka communiqué suka mpona bandeko oyo balandaka bapublicité na biso ya terrain. Je voulais préciser une chose, parce que soki erreur esalami, faut kobongisaka. Déjà, nulle part dans mes émissions ou dans mes publicités j'ai dit que baoteka baterrain ya mama na biso Jeannette Kabila. Je n'ai pas dit ça dans mes émissions. Tozoteka baterrain ya concession oyo eza ya Mokidi. Concession Mokidi ekangami nde na concession ya Jeannette. Donc bandeko boyotinda bandeko na bino bakende kotala baterrain, il faut bien leur préciser que tozotinda bango na concession Mokidi et non concession Jeannette. Donc je voulais préciser ça pour que confusion esalama te na bandeko mosusu, pour que makambo esala. Mais sinon baterrain eza toujours disponible, continuez à nous contacter. Mpona bandeko basi basombi, makambo eza bien. Mpona bandeko mosusu basombi, bayinda kotonga na bino na boye te, en tout cas nous sommes ouverts mpona yango. Merci na Dari Diwantesa mpona prise de vue, Parose Esayo cameraman assuré mpona montage, réalisation. Et merci na baabonné nyonso à La Voix du Peuple. On est déjà à 251 000 abonnés. En tout cas merci na bandeko tu nde bozocontinue kaka kobakisama na libota yango. Et puis mpona biso tomonani prochainement. Merci, bye.